Alléluia, bana l'ensemble, wabino, prophétesse, pasteur, walo shongo, walonjina, actrice na groupe Sinake, babenga na kombo ya maman Jeanne, mais awa naza en tant que mosai na nkolo, pasteur walon. Shalom, shalom, mokona lelo na yeto partager nzambi achaki akier et na yeko bana mutu moko ete soit utile bisika ozali, soit utile na posa na ya mosala, soit utile na mboka na yo, soit utile ozala mutu oyo akoko apporter solution esika oyo problème ezali, esika opase ezali, ozala oyo akobakisaka mafuta te bisika moto ezokela, mais ozala oyo akopesa kimia bisika oyo moto ezokela, bisika mawa ezali soki yo oye na nzela na oyo bato mpe baseki yango na ye koloba ke soit utile. Ngai nazala utile bisika naza koevre, yo mpe ozala utile bisika ozali. Donc okende na kobeta lisolo ya ndeko moko ona monaki ete na epoque na ye, na mboka na ye, mpe na ntango na ye azalaki utile mpona peuple na ye. Peuple Congo aza na posa ya mutu moko, ya mwana Congo moko, ya honorable moko, ya mokonzi moko oyo ozela utile mpe akomema kimia na kati na mboka. Tozotala ndeko na biso Néhémie abandaki kosala na bisika moko ya malamu. Néhémie chapitre 1 abandaki kosala na palais royal wapi kolia na komela ezalaki, mais ntango baya komemela esango ete bandeko na ye oyo batikali na Jérusalem bamure ezali consume, destruction ezali na kati na mboka na yo. Donc tozomona na chapitre 1er ya livre na biso ya Néhémie ozo apesa ta ya kotanga ngo malamu, okomona ete sango wana epesaki Néhémie pasi na motema, epesaki epenza atikalaki na kati na désolation, akotaki mikolo misato na prière mpona koluka kolela mpona peuple na ye, azalaki utile mpona mboka na ye. Néhémie azalaki na compassion, mutu oyo aza utile aza na compassion mpona peuple na ye, mutu oyo aza utile aza na bolingo kati na ye. Bisika pasi ezali bana bakombo nyonso ezokota esala nini? Bisika pasi ezali ye azalaki komema, aza komema kimia. Néhémie na mboka bisika bando sala ye azalaki bien, azangaki ya kolia te, azangaki ya komela te, kasi ayokaki ke mboka na ye ezali na eza na kati na pasi, akompatisaki na peuple na ye, afandi mikolo misato kolela epa na Nzambe, aleli masumu ya ye mpe ya bandeko na ye. Néhémie a croire na compassion na Nzambe, a croire aza ko croire na message ya repentance. C'est pourquoi alelaki mawa na Nzambe, asengi bolimbizi mpo na ye mpe mpo na peuple na ye, mpe abandi kobondela. Na kati na chapitre 2 tozomona Néhémie 2:18, Néhémie azali kotémoigner bonté na Nzambe, azali ko reconnaître ete Nzambe aza l'Éternel, le Dieu de bonté. Abandaki ko rappeler Nzambe bolamu na ye, bonté na ye. Pasi oyo ekomelaki mboka na ye esengaki na ye azala ingrat te, areniaki na bonté ya Nzambe ya autrefois te, areconnaîtaki bonté na Nzambe. Néhémie azaki élément d'encouragement mpona mboka na ye. Nayebi te bisika yo ofandi, nayebi te bisika yo ozali, peut-être ndoko ofandi na mboka mopaya eza na ba effort moko libota esala po yo koma bisika ozali.
bateka ki même kiteni ya lopango koyo koma lelo na poto mais lelo tango yo yo kisango na mboka ke bande bono bazo souffrir nini yo sala. Il y a des moments où on foutre la que Minerva na classe pe bato balala ki nzala na ndako parce qu'il faut to foutre la mwana Minerva na classe baboti basala ki anko ba ki kati na o baza ko investir ba investir ki kati na yo lelo tangi classe na yebi to sala ka wapi na yebi bozwi na ote mais lelo zo ka passe ya bande kuna ote ba mosusu bazo tanga te mais yo batangi saki yo mais yo na tout no tangi sa batuti bateka kete na lopango bazoki bakota kisoki ba nyongo ya ndenge nini ko yo lelo voyage ke na poto mais lelo yo fanya na poto o fandeli kaka makambo ya forme okomi ba musicien nyo surtout bazoyemba baobwaka kombo na yo mais tango bazozonga poto na mboka bazokuta libota na ezo souffrir baparents no bazosouffrir mboka no ezo souffrir mbongo na yo ekomi kaka kolakisaka biso fort ba musicien batanga kombo na yo mais tango bazozonga na source bazokuta misère mais Néhémie banel kosala esika moko na palais royal esika kolia na komeleza mais tango ayokaki pasi ya peuple na yo alalaki na se mikolo misato aloki nzambe eke tozomona kete tango moto aza na problème aye na présence na nzambe epesaka solution. Tango Néhémie aye na présence na nzambe a trouvé grâce liboso ya roi abimaki azaki triste pe roi a compatir na ye compassion wana ezalaki prière oyo asalaki nde ebendaki makambo na kati na ye oyo ndeko na ngai celui qui est capable de prier est capable de tout. Mboka ezalaki na pasi Néhémie azaki na makoki te ya ko sauver mboka na ye ya ko sauver peuple moko mazaki ne loko moko kati na ye azaki na nzambe azalaki na prière na zela na prière azwaki bozwi o akendaki pour rebâtir Jérusalem o ezaki na ruine na ebite problème ni oza na ngo mais na problème yo oza na ngo wana soko ni pese pa na nzambe o leli o sali prière à repentance o tondi nzambe pe o leli pa na ko nzamba ko sunga tozo mona ete liboso ya roi Néhémie azozwa nyonso esengelaki po akende ko rebâtir Jérusalem po ezalaki na ruine Jérusalem po ezalaki consumé mais na nzela ya prière ya Néhémie Jérusalem eza kozala reconstruit na ebite nini yango ebebi kati na bongo na yo nini yango ebebi kati na ndako na yo nini yango ebebi kati na environnement na yo na kati na mboka na yo mais solution moko na yo ko yebiso moko na lelo eza ya okende liboso na nzambe ko se repentir na lolenge totambolaki autrefois pe kolila mawa na ye Néhémie comme élément d'encouragement. Na ye ko répéter au lisusu na lobite o zalaiti le lokola ndeko na ngai Néhémie atondisamaki na motema ya compassion motema ya mawa kwa bandali ko compatir na pasi ya baninga na ye est-ce que compatir na pasi ya bato baza tout autour na ye ozana bilamba mine mitano mais na mutu moko ata pembeni na yo ala peut-être kana ilamba moko est-ce qu'on compatit ça kana est-ce qu'on kanisa ka pe passer baninga yo lokwa yo so lié na otondi est-ce qu'on kanisa baninga parce que Néhémie ce qui a la position sociale na ina musala na ye angal babomboka na ngande za détruite menga na zabi yango bande kona biso bino batu boza di banda ya mboka boza la iti boza la élément d'encouragement pour na biso pour na bande kona biso oyo batika na kati na mboka tozomona ete na tango Néhémie azozwa makoki nyonso to ya okende ko reconstruire Jérusalem tozomona mutu moko sambala pe tobija bazotelema mpona ntina na kokombatre ndeko nanga na oyo nyonso olingi kosala malamu kokanisa te ke diable akofanda nakanga maboko atala ondenge ozosala ya seul obstacle ezala mais na kati na chapitre 3 ya Néhémie soki oye kotanga
na verset 4 à 5 on que malgré obstacle oyo Néhémie na lisanga o bazalaki na ye ko sala musala batika ki prière bazaki toujours ko défendre cause malgré obstacle sambalana tobija wa telemaki pour atina ko faire casser bango sambalana tobija banda ko cha découragement katikati na bango bazaki vraiment ba ennemi o ba telemaki pote musala oyo ekoka ko sala mate na kati na Jérusalem mais tout monde était tant au bande ko bazo combattre batika ki nzambe te baza ko combattre baza ko construire batika ki liloba na nzambe te baza ki na bibundeli o babandaki ko bunda nango yango tokotala ete tango nyonso to bitumba ekotelema na biso tokoluka solution ko bima na kati na misère eza na kati na bitonga na biso na église na biso na bandako na biso na mboka na biso partout esenye na biso totelema kati na vie ya prière nazo to soki totali na verset 10 ya chapitre 4 verset 10 tozomona ke na moi babandaki kotonga me na butu babandaki kobondela na ebite yo soko ozi musala ekomi mikolo na osala musala makasi ozongi na yo oye olali mutu aza construire il faut construire le mot na nzambe ote Bible lobi ke soko construire na nzambe te c'est lui qui construit en vain et Seigneur kotonga kozala na nzambe bazalaki ko défendre cause na bango na butu na tango ya prière pe na moi bazali ko construire batikelaki adversaire na bango place te batikelaki adversaire na bango place te eloko moko na monaki bazalaki na bomoko nazomona na chapitre 4 na verset 13 bayaki ko avertir peuple na bango bayaki ko avertir bango ke non bakaneli bino sambala na tobija bakaneli bino toki kotanga moke po to comprendre. Lorsque Sambala apprit que nous rebâtissions la muraille, il fut en colère et très irrité. Il se moqua des Juifs et disant devant ses frères et devant les soldats de Samarie, à quoi travaillent ces Juifs impuissants? Bandeko soki total na 4 na chapitre 4 mobima okomona lolenge kani Sambala na tobija batelema mpona kokombattre Néhémie na bandeko oyo bazwaki décision ya ko construire Jérusalem, pour rebâtir. Tant on y surtout yo telemaka pona ko bongisa pona ko tonga etonga na yo ndaku na yo mboka na yo yewa keza na monguna moko azalaka pembe kwa linga bolamba biso te ko telema pona ko distraire mais na bosenga ete otikele place te parce que tout le monde était tango bandeko bazali ko tonga bazalaki d'abord unis et puis batikaki nzambe te bazalaki toujours unis dans la prière bazoko sala musala na kati na chapitre 4 na verset 16 yoka verset 16 ezoloba na biso boye depuis ce jour la moitié de mes serviteurs travaillaient et l'autre moitié était armée de lances, de boucliers, d'arcs et de cuirasses. Les chefs étaient derrière toute la maison des Juifs. Bazalaki wana, na ba épée, na ba cuirasse, na ba robe, na ba casque disali, ba telemaki. Biso nyoso tozo mona ngo libonde na molimo. Oye komami na kati na Ephésiens. Na Ephésiens 6:17. Bazo lobete loba na nzambe za lokola épée. Bazalaki toujours na épée. Ba négligeaki elo moko te na kati na bango na bango. Ba négligeaki prière te, ba négligeaki loba na nzambe te. Et puis bazalaki toujours na mai. Mai ezalaki symbole ya Saint-Esprit. Symbole ya sanctification. Na etumba oyo telemi.
pour na ko bongi ça na habité musala ni rosala spirituel ou bien physique na kati ne tonga na kati na mboka na kati na famille bisika nyonso yo zali na ye ko exhorter o moko na lelo ete tango nyonso ko tele mana bosala na kosa na nzela na repentance ko senga nzambe aleka na kosunga yo na nzela na prière ko kozwamba na nzela na prière ko kosunga libota na nzela na prière ko kosunga libota na mais prière à moi na mimbe ko na mo parce que toujours mon a été baba na ko bunda bazaki toujours ne pe na bango bazaki toujours ne pe na bango tant toujours tala na verset 16 jusqu'à 23 dans chapitre 4 ya Néhémie verset 16 à 23 toujours mon ki bazaki toujours na épée et banda ko défendre bango bazaki toujours na parole bazalaki na mai symbole la sanctification épée symbole la parole batika kinzambe te tango yo zo bunda liboso na diable liboso na ennemi liboso na pharaon o atelemeli bomoy libota etonga pe mboka soko simbi nzambe na nzela na sanctification ba congolais mingi tozo sambela mingi kasi et ya leza muke parce que soki bakeka tina mulili bakuti biso so bakeka tina mwindi to bakuti biso mais tala peuple o bazaki na bomoko kati na bango trahison ezalaki te tango bayoki na kati na verset na chapitre Néhémie chapitre 4 verset 13 bayaki ko avertir baninga na bango ete yoka balobi baoya kokotela bino babane ko travailler na unité batika ki parole te batika ki vie sanctification bazalaki toujours na bonté et puis babanda toujours croire na bonté na nzambe croire que nzambe abakoko na bango nzambe o asalaki nzambe wana kosunga bango bakotaki na distraction te ya bango na bango bayebaki but na bango bisika yo ozali zala utile parce que Néhémie azalaki kaka ye moko na nzela na compassion akiti na mboka na ye azaki utile pour la peuple na ye azaki utile pour la peuple na ye pe aye comme ma révolution Néhémie comme élément d'encouragement azaki élément d'encouragement malgré kofinga kochola ba chola make pasamba la peto obija rena aleka biloko na nyiso tu ekoya balemba kite nana wa lembisa kane maloba nini oyoka na matoi ne poso koso banda ki olemba ndeko nanga na ye ko encourager na mona na zela na prière bisiko ozali okoboma lion o atelemeli pharaon o atelemeli bota na ye pharaon o atelemeli na bomona na ye pharaon o atelemeli na mboka na yo zala utile pour l'environnement na zela na compassion o Néhémie azwaki tomoni ke mboka mobimba ezwaki réveil et puis ba mur ezalaki rebati Néhémie alongaki toza na compassion soko za na compassion côté ya muninga o moni ke azoko bunga parce que biso nyoso to ebete koya na Yesu ekomi pene tango za na bolingo olobate ke kwa na kendeki olobate ke lokwa ngana kendeki prière batei ngai pona ngesili o partager po ba uchote ya na muninga o komema muninga aya oyoka pe parce que on a la compassion olingete muninga abika ndenge po biki zala utile bisika ozali zala utile na kati etonga na yo bisika yo ozali ba solution positive ezalaka bisika yo ozalaka élément moko d'encouragement ya révolution na rébellion te mama iso yo kokosola bimaka ta musika ekota yo salaka nini tango monaka bitumba osalaka nini olelaka olalaka okende kose plaindre pa muninga okende koluka solution na banganga kisi osalaka nini tant problème elaka tala bitoza na exemple ya Néhémie et Néhémie tango oki passe ekoti na mboka
a senti compassion. Compassion, et pour ça qui était comme à la vie, il y a souci. Pour y avoir bagassé, tu n'as pas attention. Compassion, et pour ça qui est la présence dans l'âme. Et tant qu'il y a la présence dans l'âme, à l'ouka qui vit sanctification. À l'éla qui mawa. À seni bolimbisi, le lenga tambola qui peut le bolimbisi. Dengue peuple na tambola qui. Soko zongi na Néhémie chapitre 1 au monete tango Néhémie a une présence dans Zambie ayaki changala ti ayaki na bosoto na ete malela ki na mawanazam aluki repentance a bongisi na nzambe juste soka telemi nzamba yo kaka losambo ya juste wana Néhémie aleli asengi repentance ya epe ya libota na ye yo ke na kolela wapi soko zi problème okomi koloba loba okomi na souci okela osala kanini okena kolele pa baninga tango yembala liboso mbala misato bakomo seka ndenge yo wana ye kaka na problème wana tozala biso nyonso surtout dans un même esprit d'amour et d'unité tango Néhémie aye na révolution a communiqué peuple na ye butu discrètement azotelema mpona koevaluer mosala ye kosala yo soko olingi osala likambo nani kutu osali te osopanzisango lelo na kotelema wana te la discrétion yo soko ozosambela bato nyonso tu ifo bayeba kozosambela yo soko osombeli bato kopama yesu na famille otindelaki bango koli ifo bato nyonso bayeba kosalaki boye mais Néhémie tamani discrètement atamboli butu on azoloba o ezakaka butu ya butu balali pongite butu ezali moment ya passe o ezana kati na bomo na yo vallée ya baka o za ko traverser o libota ezali ko traverser o famille na yo ezali ko traverser eza butu mais na kati na butu wana Néhémie ya telemaki aza ko explorer mboka azo luka solution tango yo ko telema kati na minyoko problème na yo emela yo te problème na yo elata yo te meleka na ko dominer problème yo za na mo tozala ki butu menemi abandai ko tambola pasi ya libota ne dominer ki ete yo depuis ozusanga matangana ozo problème wana olala na mbeto oza converti ofineka okanganda kokomaka akolela butu eza moment wana ozo passer ya souffrance ya minyo tikete otelema o dominer libona mo oluka solution dans la prière zala élément d'encouragement na bisika yo fandi élément d'encouragement na ndako na musala pe na mboka na yo cause la pierre d'achoppement te zala wa komema lipamboli bisika nyonso tu yo ozali koleka zala na compassion pour na koaider peuple o azali na kati na désolation pe kati na pasi comment na te parce que yo le otonde ekoki okomo fana na kaka bayemba ka banzembo babwaki yo olakisi biso forme mais koto ba parents baleki bazo souffrir tango problème ezali koyela yo yebaka epa na no kimela ke pa na Nzambe luka Nzambe mingi diable yaka ko distraire biso mona tozwi musala okomo mona musala nezo zo temps ebele tango zo zonga nda koza fatigué ozo zo même temps ya ko travailler quand tu travailles la nuit quand tu travailles la journée la nuit tu dors oza ko préparer shit na yo ozali ko boma nyonso yo sali nyonso tu ezala 50% ozo sambela sambela sala il faut ko équilibrer nyonso ko négliger mon côté bana Israël tango babanda côté maliboso na Nzambe na bango bayaki ko pesa bango misala mo ya makasi to pesa bango misala ya makasi balemba ko ba loka tango salisa Nzambe na bango pe crée le temps pour chercher ton Dieu outi bilanga
créer un temps pour nous lukanzam butu telema lukanzam problème no li ayote problème yo za na ngo kabolo na nzambe te problème yo za na we memo musika na nzambe te parce que to so mona nemi azoki sango ya mawa etinda ki abo ya nzambe te sango wana etinda ki se rapprocher lisusu na nzambe na nzela na compassion aluki nzambe pas trouver solution. Zala toujours na bibunde na molimo ce qui toke na kati na Ephésiens otangi à partir ya verset 1 na 20 zala na bibunde na molimo zala na sentir ezali vérité tambola kati na vérité tango za kati na vérité nzambe ako justifier tambola kati na parole balobete mafuta ezanga ki bangote bazaki toujours na bilamba eza armure spirituelle olo na sengi na yo enekotanga na Ephésiens 6 verset 1 na 20 ukomona ete babandaki kotambola mais bazaki toujours na verset 23 personne n'a quitté ses vêtements tous unis tokoki kotanga bandeko na ngai tokoki kotanga na verset 23 bakitaki bavêtement na bango ntina et nous ne quittions point nos vêtements, ni moi, ni mes frères, ni mes serviteurs, ni les hommes de garde. Tous c'est la minute aussi, ça va gagner tout bateau continue. Nakoko banda na 21. Néhémie 4, verset 21. C'est ainsi que nous poursuivions l'ouvrage. La moitié d'entre nous lançant à la main c'est ainsi que nous poursuivions l'ouvrage. La moitié d'entre nous la lance à la main depuis le lever de l'aurore jusqu'à l'apparition des étoiles. Dans ce même temps, je dis encore au peuple que chacun passe la nuit dans Jérusalem avec son serviteur. Faisons la garde pendant la nuit et travaillons pendant le jour. Et nous ne quittions point nos vêtements, ni moi, ni mes frères, ni mes serviteurs, ni les hommes de garde qui me suivaient. Chacun n'avait que ses armes et de l'eau. Chacun n'avait que ses armes et de l'eau. Balobi ete batika ki bilamba na bango. Bazaki toujours na ba arme na bango. Balongola ki bilamba na bango. Bilamba eza armure spirituelle. Oyo balobi na biso na kati ya Ephésiens 6. Tanga na verset 1-20. Omona bibunde na molimo. Bazoye bisa biso ke casque o ezali sa. Serre. Serre. Et je le quitte malembe. Et maman est tout ça na passe. Vous savez quoi qui s'en passe? Angi sa malembe. Ya sa malembe to aussi ça na biso. Des autres qui m'ont tomoni ke na 21 ti na 23 bisika totangi balobe ki batika ki bilamba na bango te. Bilamba eza armure spirituelle. Bibundeli na molimo. Babi toza na casque oyo ezali casque du salut. Bouclier oyo ezali foi. Ceinture oyo ezali vérité. Chaussure oyo ezali zèle évangile. Soki tokolatisama na bibundeli oyo nyonso. Balobi ete batikaki ba arme na bango te. Ba armure spirituelle nyonso to batikaki yango te. Pe bazalaki na mai. L'eau c'est la parole. L'eau c'est la sanctification. L'eau c'est l'onction. Mai.
batika ki bo nzambe te tango nyoso ko tele mapona ko munda pona ko bondela soko za communion na nzambe olela tisa mina bibondela na molimo nzambe auzala ngambu nayo okomona ke ouvrage o esilaki bandeko bazaki na elongo équilibré nyoso tu na bomo nayo sambela sala balobaki te ke lokola toza ko construire toza na ta kosambela te ba répartisaki batan na moi bazo sala na butu bazo sambela yo eshwaka parce que yo sala ka côté moko au début on a une prière bana ton ti butu ka na prière bible dit que celui qui ne travaille pas ne mange pas non plus quand bazo sambela il faut créer aussi le temps pour na okende bomo parce que na kati na bomo ya mutu nzamba acha atu moko mutu na mutu azana dona yo musu akende na bureau musu akende na hôtel musu asala na bilango après ko sambela sala après ko sala sambela biloko ni surtout mibale il faut ezana équilibre bilan na yo ezana équilibre ezate ke lokwa na sali musala mini nana makasa osambela te ozo eloko te parce que ezana mutu moko o atelemi lokwa sambala pe to bija aye pona ko bundisa aye pona ko bebisa o sala ki pendant la journée na butu to ya ko yo ko lala aye asukunya a bebisa mais quand ma voya butu akuti o telemi na prière a lo bayote ya mwana ozo mona yozo sambela mini mais ozaka kabisika moko examiner vos monayo ozo sambela mini est-ce que sala activité ni ozala kana activité ni ozala kana yo ozo sala o sala mais côté prière pour n'étaler c'est pourquoi on ozo sala be font rebeller sur terrain mais à un moment donné eza lokola au sein de locomotives. Il faut tout équilibrer. Ne néglige ni l'un ni l'autre. Il faut tout balancer. Il faut balancer. Il y a un peu de temps. Mokolo na lelo ete na senyi o senga na Nzambe Allah qui son compassion. Oza na compassion. O baloka ma passe ya bomoi. Et là même na bateau bayoka quand même compassion à bomoi na yo moko. Tout le monde a mutozo poussé déjà. Mazo meladiamba pour mon na ye moko. Au moins mutu mususu alangwa zo tambola presque à moitié nuit na nzela. Mais alobi na ke masanga nanga elangu singa kolo mbongo asaleli mbongo na yo. Mbongo no moko. Ebungo la lisona na nzela lo kwa mukuboma. Yana senyo milinga nana. Parce que nous autres, on a les temples à Saint-Esprit. Tant que nous autres, on a la makasi, il y a un autre makasi, il y a un bon de la paix ensemble. Mais ce que nous avons détruit, na masanga makasi, na makaya makasi. Priya en haut, ça la déni, nous ça la haut, ça la déni. Na senyo milinga nana. Tant que vous milinga, vous linga muninga mutu. Parce que vous mona image na yo. Okolinga ndeko na yo parce que okomona ye image na yo oko compatir na yo petango ya kozana pasi yo koluka solution parce que ndeko na nga nemi bisika zandi azanga ki ndoko ta bando sana palais royal azanga biloko olia te azanga bisika olia te mesango ezongisa ki ye mutu pa lukinzama na ebite yo ta yo ka sango osala kanini etali mama bon bisonya so to banda otanga te na boina sengi na mutu moko obondeli lo na ngai o senga compassion e pa na Nzambe na ebite na mutema na otanga luka pasa bani osala kanini na yo sambela nanga elongo Nzambe apesa biso motema ya nemi motema ya bolingo motema ya mawa motema oyo ka compassion baninga esprit oyo révolutionnaka baninga dans le bon sens oyo tondisami na elema ya encouragement ya ba résolution donc tant oyo ozoya bo solution zomona
ezaka nzambe ndako kopesa biso batu wana peut-être osalela batu bolamu ebele bazongisela mabe yango koma insensible na pasi ya baninga tika ete lelo nzambe na lola adelivre motema na baamertime nyonso to na bablessure nyonso to bato basala oyo esalaki okoma incrédit parce que na mabe moko bo basalaka okoma soki baninga bazolela mpasi kompatisaka na bango te tokei kobomela na kombo na Yesu Kristo ngai mwana na yo na ye liboso na yo nkolo na ngai pesa ngai motema ya Nehemi pesa ngai motema ya bolingo pesa ngai motema oyo kompatisaka na fasi ya baninga pesa ngai motema oyo elukaka solution na prière oyo elukaka solution na présence na yo motema oyo esalaka kaka bolamu motema nzambe simba mitema na biso simba motema na ngai nazala élément d'encouragement na mboka na nga na ndako na nga na tango na nga na bombo na nga nayeba kobatela mpe koreconstruire oyo nyonso tu otiaki na espace na ngai na ndako na ngai na bombo na ngai po ete ata nzoto na ngai eza yanga te opesaki yango mpona bitu moko opesaki yango mpona mosala moko nayeba kotya oprofit oyo yo otya kati na ngai merci bandeko na nga yo bonele elongo na nga tekete nzambe apambola yo naye koremercier équipe technique nyonso oyo bakompagne nga katikati na esika oyo tekete nzambe apambola papa na nga molimo Dona Chonda waza na Cape Town na Afrique du Sud papa tikete nzambe apambola yo mpona bapriere mpe na oyo yawo nyonso otyakati na nga nzambe apambola papa na nga Elika Dima na mboka Kinshasa nzambe apambola yo nzambe pambola Dodo Kamba mosai na yo oyo na banzela na ye asambeli mpe mpo na ngai nkolo nzambe pambola groupe Sinark oyo ete na nzela na papa na biso tokebana atie amage matériel po ete tokabola liloba oyo nkolo na ngai merci Seigneur Jésus. Dans ma famille, on a tous le goût du voyage. On vit aux quatre coins du monde, mais on garde le lien avec chacun d'une façon particulière. On s'appelle un peu ou beaucoup, souvent ou longtemps, et même très longtemps. Orange vous offre des tarifs imbattables pour rappeler le monde à votre façon. Profitez d'un tarif de 6,1 unités vers l'international en activant le forfait tout pays. Tapez étoile 101 étoile 2 dièse pour activer le forfait de votre choix. Vous rapprochez de l'essentiel. Orange.